Bonjour, bonjour, balandi nyonso ya Nicole Nzembo officiel. Mbote na bino, partout les amis bino. Na pesi bino mbote vraiment. J'espère que vous allez bien. Babonné nanga. Na lingi bino mingi, nazo porter bino vraiment na moté. On va continuer toujours pour s'abonner. Pour s'abonner, bandeko, pour s'abonner massivement. Vous allez jamais déçu. Na chaîne na bino Nicole Nzembo officiel. Léo na meme bino lisolo. Lisolo na meme bino lelo bandeko na ngai. Eza nini? Na lobana moke na obunga na kamoko eloko e kamusanga mape elekilaka ngai komona mutu ozalaka na poto mais ozokende koluka mobali na kisasa eza mabete soki musu mobali na ozalaka deja bomesana obi ozalaki na mobali na kisasa otikaki oye poto eza normal mais mutu musu otikaki mobali na kisasa te. Donc, au outil pote mso futi bien non mais ok kisasa ozoke lukela mobali na kisasa eloko wana elikela ngai lisolo memi eza nini bandeko nanga bolimbisa na kusakiti mwa moke mpona bongama lisolo memi lelo eza nini lisolo memi bino lelo eza ke ezaki na ndeko na biso moko tantine na biso moko azala na poto awa ok na tanga kombo te po ekosala bien te mutapesi lisolo na yo yoka obimisi mpe kombo na ye boye. Tantine na biso moko azalaka na poto awa akendaki kisasa eraki kisasa azalaki kova na hotel moko na Kimbangu komi na kisasa kuna azalaki kova na hotel na ye bon azalaki na amine mo bande kopase na ye mo ami aye bavandi camarade na ye ya mwasi batambolaka ye mo bango bake bale baluki esika na bango boye bavandi bameni mwa jus ka bonde ezalaka eyaki na kozala na jour moko boye babande kobima na camarade nyana ndiza mo eza makasi ya toluka esika moto vala tomela ata mwa jus tolia ata mwa eloko comme ça toya kozonga bo tokota tolala bakei nakobima bazobima bakomi kala na prince elenge esala na puke bazwa baluka taxi express oyo komema bango ti bamatonge bakote kunaka nde ezalaka bamoni voiture moko eye voiture wana eye etelemi mwa mpanzi bamoni garçon mwa kiti bon garçon azalaki vraiment bien alataki pe bien asi parfumé pe bien akiti na voiture apousse pe mela bango bonjour madame bonjour quand des garçon bandi ko s'intéresser na tantine na biso koteki poto alingi atuni bango boke wapi babi te tozobima tokende biso koluka esika moko tovanda tomela ta mwa jus tolia ta mwa eloko nga na copine na ngai tout bon toya kozonga tenga lelo na zibino a charge en tout cas na CP na mingi vraiment en tout cas quand ils ala kabino mo boyebika batu musu batia bango maloba na munoko bandeko au mon avis faut na mutu na vie faut yebaka nini olingi et puis mutu na vie faut ozaka prudent mutu na vie faut ozaka prudent parce que eza na batu musu na vie on dit babwaka bango maloba na munoko pe eloko moko na munoko. Ce qui a dit qu'on convaincre yo likambo, on a toujours convaincu. On a kuna doute, on a vraiment convaincu. Et pour nous na vie, faut yebaka elo oni ozo sala. Tango yo bimi na ndako na yo, olobi ke ngane na bimbo na keboye. Ato kutani na mutu moboye. Alingi amusu amemo na place o ya lingi fo oboya. Bandeko, ngane na zaka we. Banda azana kisasa. Ngaso na obima. Et que non, ok, place. Les qui n'ont pas un foyer, mais c'est kende. Et de deux, et si qu'on a le bien kende, on can okende. Attends, la coûte en zéro comme quoi, il sera ma cambo, ou quoi, au changer destination nanga. N'a quoi, ils sont comme sous le loté. Le long en ok, c'est qu'on okende. Faut nous rappeler qu'on y est banal mutu. Qu'on en a terre, qu'on y est banal mutu. N'a aucun touti poto. Bazo mimba mona mouvement ozokende on dirait mutongo ko lesa yo akomelisa na mbongo wana donc naibite on dirait yo zana ngote oyo mutu wana ko mema place pour ça elo dépense yo mo zana ngote non mutu nyoso tanga utaka poto tanga kitaki chasa abongisa déjà budget na ye bon na yebite ba voyage ba toso yo zande ngeni wana ngana yebite juste ngana obeta li solo oyo e komaki juste ngana obeta li solo oyo e komaki po nga mota na oyo kongezo lekela nga ndeko bazaki na ndeko tanga zo betela nga bisolo do e o lekela nga comment moi na poto ba ko manipuler yo bongo
comment moi na poto ba ko zo bongo ka boye ka na nzela ka boye ba changer ma mo pe de destination yo po bwandi ko landa mutu ka boye. Bake asili nzela ba koti na kata voiture. Kutu muninga na yo na ibisie. Master. Toke nzela so to bande ko kende ya. Toke fo de scam so bande ko to lia. Ye moi ye tantine na biso ce que ça sepela ki pele na garçon go to yebite. Ce qui pele ki domination bande ko. Ngana bino to yebite. Ponde tingani na vandi bona kwa na ba bloko wana te. To yebite so que domination. O te toke kaka ya bengi alobi na biso to kende ka mama toke kolela biso moninga na lobine ya. Toke bandia na biso moni sko moninga iko remarquer que tanti nango on dirait comment mon lokwa yé akomi lokola ko yonga linga beaucoup plus na pesa ba kombo. J'ai dit na mami de wa utaki poto. Siko ki sasa j'ai dit siko zo sa mami toke na biso ndia na soto bande ko kende. On dirait mami akomi comme on j'ai dit on dirait akomi ko kota e lokola moi fiti po Pierrot zo lingaye garçon wana na surnommé Pierrot pour Pierrot zo lingaye. Tokende jo ya pe Pierrot côté na mutuka vani de so de bango boya tokende mami siko akome ko sala lokola netika dit tokende kama mbabu yango epi musaba tonzire oza jalouse. Je dis à côté na mutuka basi mdia ba keyu to vanda puti to vanda ka ba ke vanda kana matonge na osho ya kana matonge presque ya kolia ka ntaba ya olia ka soso ya olia ka so elo ni ba ke vanda na matonge. Ba pesi ye garçon to ba kiti pe aussi chauffeur de mutane ko poussa na ebisi yo vanda kuna chauffeur pa vai nai ba ba sali table ba vanzi na maboko ya garçon wana bandeko ba maître bazali batu ba edo frapper batu na mokili bazali bandeko na ngai ba men baza na maboko ya garçon wana asimbaki téléphone asimbaki ezaki pe téléphone a cher mais téléphone yango bandeko na nga eya nango epave boye eza na vitre nango eza pe na caracas nango mais na kati biloko nyonso ekufa azwi yango adepose likolo ya mesa atali ser na biso mami oyo awutaki poto mami na maboko na ye azalaki na Samsung série oyo disolo euti osama po uti kosama kala mingi te mais wana ba iPhone 12 non ebimi te wana Samsung S12 beblo mo bongo do ba Samsung mo niveau likolo azalaki nango azalaki na Samsung ne ya bien chaque minute mo boyebi bandeko mutu so zo kitaki chasa abongisa mo téléphone na bien bablo ne mo ka bien donc la teki pe kitoko adati mo ba bijou na ye atiti mo ba bijou na ye bandeko na ngai likamlo ko domination. Ye mutu bafandi na ye mobali meni wana tala ninga baje ba commander ba bandi kolia ba commander pe chauffeur ba bandi kolia yo kama nda bandi ba prise atali maboko mami amuni mami alati babaki aibisi mami babaki o kitoko osomba ngo wapi mami abite na somba ngo na poto na kene na veste na kene osomba ngo kuna ba bijou kuna taka bien ye mobala ngo pe nga kinana mo ba Dubai nga mais ba bijou Dubai na bino ya ka différent laksana mami alongoli 3 bagues na maboko bag ya minene apesi muto ngasi ba bag ya ka ba bijou ya ka pesa différent oya bino peneza ka original par rapport au bisto utano ba Dubai azui point que tu abandi ko kabandi ko bolimisa nga pe abandi ko meka ameke un petit peu mami ça ne kitoko moi ça le kitoko bandeko nyonso wana zo salama mami na esprit que muto yo na confiance ne po chauffeur na ye avandi mutuka na ye yango wana malgré mutuka na kisasa bakoma ko sala ngo nyonso koma couleur moko mais ezapela ba mituka mususu ezakape ezana ngope na couleur te ezapela na couleur jaune pété emsu mutu na sala ba mutuka ne azala omi mi mo pe mo pa bimana ngo mo pa kenda no pe ba luaka mo pe fit face al pe taxi ezalaka
yango siko mutuka oyo mutu wana azwaki. Donc ezalaki mutuka jaune te. Bana mama balandi ya Nicole Nzimbo officiel bandeko na ngai. Mami na confesse mutuka na confesse chauffeur avandi. Bango miss na chauffeur. Ndeko ameki babagi. Ba dossier keki to kwa ba mope bo ba ye, mope bo chete ba meki sana tuka. Tout ye bo bali mutambata mo bali. Tout so na ye. Tout so na uti Dubai na kozonga wana babagi maboko. Tout so uti Dubai na kozonga. Atuka na obeta tout funa ya na ye pa bino. Funa ya poto. Funa komona yo mwana mona ngese lokote soko yina ko yambo kutu bien zape bien ko to vana na opena boxi ngunda bien ngunda ngunda ngo pepa ngapela makambona bangunda ngono kokatea ya ovanda pena boye na bana kozila soki ndenge ndie bozila kazila kana na mesana ko nyingana nyinga te se lokote za kolokolo ya palanga musupe boye akomi ko sopa na kopo za pezemi o de kaka mwana osipe mukanda bablo mo abobandeko mutu boye banikaka lelo lisolo ekoli mobile ebisi mami bon nabenga na camarade na ngai omonde tofandi bibale boye sope camarade na nga pe aye ekosala bien moninga aoza lokwa isolé mais so camarade na nga ye omonde ki camarade na nga abanda ko amuser galerie donc ba dosa moi bien il peut aussi câble sur tout c'est comment tombe sur tout c'est comme so mi balé ya otika lokola isolé yo mami moete mo bala ebisi mami nga téléphone nanga eza charge nanga eza kosila na moni pe dini chargeur nangai on dirait bino eza ba chargeur na bino te puta moi même pas télé te eza biso ta bien eza bino te mais est-ce que okoki ko pesa nono ata même 100 euros même 200 euros moko wana pour que na pesa no chauffeur somba ata plein pour soto longo photo ke boîte ngai na osaba compte na ngai ofuta ba mbongo ya ba blo nyo stolier ba nyo soto saliawa et puis na kozwa na libéro mba moko bon en tout cas bandeko oui bien il y a certaines choses aux comme ko yumo zota lobi moi so za ki domine ba domina qui est ou bien à kraka qui pour fiana le bon bali na so moni bogar bien parfumé alati kitoko donc ozana enliste bandeko nga ki aza escroc okoyeba te ki muto azo frapper nga et puis na gentil nyonso tout na téléphone na ye bien wana bambeli na mesa mais malgré ça aveugle mais botali bomoni display za mobimba botali bomoni téléphone ya sika nzoka téléphone kati ena on est l'autre côté pour boyeba que ça est l'autre côté donc il faut fungula ndenge vana wana mesa bozaka na kofa téléphone na cher asa petit parfait bien donc baso solo la kitoko confiance ngo ya mukolo moko na kaka to ebite bandeko soki zaki ya ndenge nini soki basaki ne loko ni likolo yango to tozoka masolo bandeko na ngam biso tozo utapo tozo kitakisha ça faut qu'on a appris tozo beta lisote poto seka tozo beta lisote poto za ba mango bote bandeko tozo beta lisolo po édifier bato po epesa batu leçon epesa batu leçon parce que zana batu mususu ndenge nzamba sala bango na mokili soka ba bando banga yo bandeko okozala ta na doute te ke muto azokosanga okozala ta na idée te ke muto yo makambo azoloba na nga azokosa te ozana idée te okonzima mukomusu no beta bili solo ekomela ngamo kana nzela Facebook nako beta bili solo ekomela ngamo nzela Facebook nako sala une émission kalata ndeko alobi ça plaît abimisi ser abimisi mbongo na tambola ki na basaba makambo na bango abimisi débie ya $100 apesi mwa mobali wana mwana mbala pa tali pe chauffer amamo abi nazo na oké kopesa epo akisala ata plein comme ça donc bandi to sala et non ça ba kakle bazok mama alesi ba biloko na désordre
ngana ko tema pona futa bambongo nyonso to kobima tout ça la ngana to za ba compte to ça la ngana to ça ba compte na futa bambongo nyonso ya ebe oye futa ça ba compte ko futa bambongo na ngana nyonso moninga zo bise mami oye bimboko te moninga so ka finye yesu ko pona ya komeko mona moninga ndio moninga komo kote fiti après ebisi abandele ebisi alobi nga téléphone nga na monika ndena ebisa kibino ke ba besoin ba charger na ngote bon attends pesa kasi téléphone na yo na benga masa na ngango wana aya comme ça to vanda to koka to sa bien na so pokala to photo longwa gâteau photo ke na biso ko bina na boîte yo ko tunga fona ke changer na maboye tete ka kaka e nga bi oui na bino ba la poto boza bongo to ke tika yo mutu ka ngwana to ke tika yo ok changer bilamba na yo et puis après to bimi mais faut na benga master nga wana ya poto koka talaka muninga za isolé faut longo sim mami abise tenga no longo sim tenga sim nga neza na moina longo lango ezate benga kala numéro nga on te faut longo sim nga na sim nga tenga no longo sim te benga kala numéro nga bintu sona numéro no imso ko yamba te insista ko yamba azui téléphone mami azui téléphone ya utek ngo poto ya bien wana si ba longo lié 3 bagues garçon na zango na maboko bandiko bazue déjà 200 euros dollars garçon na zango na maboko na ye pour ta carburant baki si téléphone bingaka wana mami ta vandi aza na idete po mutuka bazomona ngo wana mutuka ekete mutuka na chauffeur bakena ko ta plainte baza wana mami azota mutuka yango wana kuna donc mami na idete ke muto aokimanga te parce que mutuka ne yango wana chauffeur ne ye wana téléphone na pe ya cher susukutu elekutu ya ngai e vandili ngai ya donc ok ouais bandiko ok ouais aneska ok te parce que téléphone ne e vandia mutuka na eza wana chauffeur ne azati chauffeur na te mataka ekota na kata mutuka boba ok ouais aneska ok te donc il m'a mis plein de confiance. Mami abi benga eka na téléphone na ngate habité faut longola sim ngana cha sim pona benga ye omoni keso na bengi ye e ko sala bien et tout ça là mami habité na longola sim te komela ata mo message amuke tango komona après obengi na numéro na nga pona longola sim na nga entre na longola te na nga ko longola sim na ngate ok pardon merci pesa apesi téléphone abeti pe numéro papa téléphone na litoye oh et ben Dieu sonne. Allô mon cher. Bon news allô mon cher. Nazana oshu yawa. Nazana ba fi moko to vandi na mwasi na ngai na mwasi na nga mami yako mona mwasi na nga. Ba le ka même jour. Tamuibi. Akomisi mo mwasi na mwasi na nga mami to vandi yawa yaka o mona mami bami bazana amina Benedite yaka o mona bango et tout ça là. Osako allô mon cher. Alors le besoin côté ni na oyo ki bien te a telemi bandiko côté mandeko a telema ki na oyo ki bien te wana alors mon cher abandio pousse papa bani siko kuganga alors mon cher olobi oloba ko ba vani ba oliana ba zo mele ba tu ba ki so moni chauffeur ba ni voiture ye kuna so solo la soka boka ki mi so mi baba mi distrait car ni ba matongeza kana ngo e momo ba bo vandi koto meso ko pousse mu ko beta bo pe tiner les ali ndeko enda mutu mami bavandi bazo solo bazo sika mais abazo mwana ba suyete me ba yebitika ko ke so ba kimso moni chauffeur va na ye mutu ka pe va nango téléphone patikele ba pe na mise va nango mso kizo muninga na yewana bisunje ba soli bazo sola bongo peta zo ya kaka bazo sika bazo lia na bazo mela bandiko kofanda mami ba umeli binani pesa na téléphone na benga na bengi na abengi allo oza pongo umelu otena oya kasi na kezo muninga na ngana na benga ki ebona ibisa ebino kino foya na kezo ena oya ok abiazo ya ba continue solo ba zo sika na bango bo commander na oya bo commander bo lia na oya muninga na ngazo ya na kezo ayi bo excuse na bandiko ba bandiko ba zo solo na ba bango ba zo solo la ba zo mela ya wana bango ya te bango espoir ke bo commander ngana zo ya ba bazo commander bazo milana bango bazo lia na bango ba oseka na bango ba yebike non azo ya na ye chauffeur amoni herba yoka na ki 17h ekoki
chauffeur a témé ko tuna ba o ba mama wapi boss ba batuni boss o wapo so tuna biso babi mais boss o bo vanda ki na bino abi non biso ne foto tuna yo wapi mutu na yo kolo mutuka abi non asa kolo mutuka te ngai ya zui ngai ya luwe ngai ayebi singa ke to ka bona 17h ayebi singa ke azoko akeko zo mwasi na ye alobi nanga akeko zo mwasi na ye mengi ya luwe nga journée mobima ko za nanga ti 17h mameti wa bono mutu nzamba lola alobi no nini o nga yebi singa ke no akeko zo mwasi na ye aluenga ngana etokoka bona ti 17h mais natika sala ba course na yo surtout akeko za mwasi na ye akoleka nga komesanga toyokana ki déjà pris akopesa nga mbongo 17h mais mwasi na ngolo binot tant to moni bino yebisanga ke moni mwasi na ngale excuse tant to moni bino yebisanga ke o moni mwasi na ngana yebisaki bino na yebisaki oke na yekozwa bango yeyo mwasi na nga yeyo mama alakisaki nga yo abi tiens alakisonga ngai kutu na yebi ete ngai kutu na moni ka lelo ngai kutu amoni ka lelo papa tika ko ba buzoba boy tika ko ba buzoba mia sur téléphone allo ozate ngo awa mutu no oyo ba ka chauffeur abi mutanga bi mami tika ko gangela ngai abi na so gangela to so ba bi kanga muno ko so gangela nga o mutu ko so gangela nga abi papa ozomela nga bo ndenge nini yoko so abi nga boniko bilo nyama longa na zio mo bilo ka mikie na zio ngo zo gangela nga ngo zo belela nga bino kutu na kutana bino na zio loko te mo bilo wala mikie na zibino zanga tina wana bino basi minene bo utambola bongo bwana eloko malonga te loko ninga na zibino wana ko benga kanga lisute ko meka ko benga numéro te bandeko des ordres de côté chauffeur le bino faut pas pesa ngambongo parce que ngai tangu na memie na mutuka lobi na nga aye ko luka mwasi na ye et puis tangu to moni bino alobi na nga mwasi na nga yeyo mama bino faut pesa ngambongo bino faut pesa ngambongo kolo biloko pe ko ne pe ba vanda ki na matongi wana abimi faut pesa mbongo mami na saki abima ki ne kana $200 oya pesa ki escroc oya kenda binango bandeko na ngai izaki somme mwana poto asambolo kwa mbongo akala désordre koto ba sengi mbongo mwana poto ba komi ko bunda na chauffeur contre ba fille na bitumba na ebiso ke suka tina la police mama nganda pa langi chauffeur albino bo sanga aventure mami ba bien otika chauffeur asali filmer azoli nga batika epo ayeba ko libérer akekuta na mutu wana kuna donc désordre ekotaki yana bandeko biso so to yiki solo botozo ya toujours ko beta na communauté faut que ça prudent comme un serpent bandeko na ngai outi poto ke ki sala affaire oyo ke ile mboka na biso comme na ba makambu ebele